Sikoyo bazozwa ndako te, pourquoi? Neti nani yango kuna azwa ndako te? Sikoyo bazozwa ndako te, pourquoi? Neti nani yango kuna azwa ndako te? Soki moto afuta bato, anofuta 100, amofuta fois 4, amofuta 400 na filme moko. Mais faut tomona vie ya bato oyo baza kosepoumoner mpo na ye. Mais batika kokosa. Tomoni ndeko Ali Maki ya Ngando aye. Ali Mapuya. Ali Maki ya Ngando, koma ya Mapuya. Ali. Ali Maki ya Ngando. Oyo ba Ali ya major asesi. Ya major te, pe Ali Maki ya Ngando bazalaka na baya Toni. Bape poali bilo esa bango bongo bave wana eyeti age ave wana vie wana abosani ke basere osala succès. Tata telema, okundanga mutu na nga, abosani basere wana. Gola oyo otangi wana. Ya Gola, ya Gola. Famille ya Ferre Gola bona. Oza bweponi. Natuni yo, famille ya Ferre Gola? Te, famille ya Ferre Gola bakoya ofinga ya Bisu la Reine te. Boyo na nango. Aza chroniqueuse, oyebi ete. Aza chroniqueuse, c'est otanga ata chroniqueuse. Aza nani? Aposa mpe baquestion. Asala baanalyse, aza analyste. Bato mosusu omoni ngai makambo mosusu booloba oyo napesa baerreur pa bateka. Pateka, teka. Napesa baerreur pa bateka. Makambo nyonso oyo omoni bateka mbaye na bacharge ya kokangisa bato mosusu minoko na vie, baperdre baopportunité na kokangisa bato mosusu minoko na vie. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Mbote na baebonso bazwi libaku ya kolanda biso na badifférentes chaîne na biso, famille libota oye oye oye, etuluku ya bato baotala biso, baolanda biso. En tout cas, na etando ike na bino, différence na biso ezalaka bango baofinga, bango baoloba bainsanité, siko biso toyaka toujours na recadrage. Un grand merci à mon boss Igetini, pourquoi pas maman Chantal Yende Pumbu. E naposani te lisusu, matondo mingi na tata Nzakomba aobomba biso kolala kolamuka eyi obe ngolu toroba Nzambe aobatela biso. Et un grand merci à 00243 Koda Mboka ya Willi Musheni mesenaka kaka moko. Nabosani te Olivier Songanzila na kati ya Windhoek kuna na Namibie, ya Roki Baransi Basansi, diplomate passeport rouge. Joyeux anniversaire à notre fils, le bébé de maman Clarisse de Momo Mercia Embalou, bébé Mercia Embalou aobotama mobali ya pembe. En tout cas, une année de plus, Nzambe alola asalela lisusu ngai yo bolamu ya ebele. Yo aka na avocat, ngai naka na avocat maître Christian Bassan Simon, avocat de sur ayebisanga kaka zala na raison na yo. E napesi ya Bijou la Reine mbote, pourquoi pas Teka Maestro Superfi, mwana ya bamama Riana Sole, balobi mwasi ya mbinga. Famille libota oye oye oye, toujours à la coutume de l'écriture, notre patrimoine, maman Bellevie Kondi, mama Kioma Kioma. Touti na filme na biso Suprématie e tookota na choix parental. Choix parental, toomeka kodécortiquer yango na invité na ngai ya lelo, Prince Luamba Noko Prince. Et l'actualité nous oblige à faire des analyses. Tomeka mpe obeta lisolo ya salaire oyo bacachet ya bacomédien bazwaka na batournage. E tokobeta lisusu lisolo ya ndeko na biso moko, il paraît-il babengani ye na ndako, mbongo garantie esila, akonsoma mpe 2 mois mobimba, atika bacaution. Tobeta yango na Prince Lwamba e baréalisateur na ngai Daju Maslo Mambote, na nsima na mashini toza na Antony. Tosala toujours mosala, bofungolela ngai etando ike na ngai noko Prince Lwamba. Mbote, mbote, mbote na yo na etuluku ya bato baotala biso, famille libota oye oye toujours. Sami Grahamba, vraiment. Nabongama. En tout cas, mbongo. Lelo eza baquestion ya polémique te. Te. Lelo eza baquestion ya polémique ta bébé azali na 2 mois. Bébé, eh, bébé kitoko. Ofranel. Ofranel. Princesse Ofranel. Wow. Princesse. Très jolie. Atango azali na 2 mois, lelo le 16 azokokisa 5 mois. 5 mois. Azokola. C'est une année nde eza sombele. Napesi mama Shada mbote. Ta mwa boîte moko asala jour moko na ndambo. Ah, boîte moko ya le. Tozala ba responsable. Responsable. Noko Prince Lwamba, noko ya famille libota, noko Yamse Yambe, noko Tadi Ngalapa, noko Mundirba, en tout cas, tobeta nanu lisolo ya suprématie. Namoni mpe lisusu mama akomi lisusu le choix parental. Avant tonakota wana, tozala ingrat te ya kopesa merci na agence monene oyo eyebani vraiment, agence Kinwani Business, oyo balobi soki villa oza na mposa ozwa villa, o immeuble, o lopango, o wapi, o ndako ya kitoko, baappartement, bocontacte kaka agence Kinwane Business. Eza bongo na Kimbondo wana, na prince ya Kimbondo wana. So outi parking ya Mola, opusani mwa moke, mama Colonel, en diagonale na mama Colonel, ndeti okende Joel te, Tour Eiffel. Merci vraiment ye moko boss Kinwani. Mpe na kozala ingrat te ya remercier la patronne ya Belvi Kandi. Merci na oyo osalaki, mama ayeba kosolola. Bino soso eyaki mpo babe mama nde ake bongo, mpasi eza bofete bien te. Bango nde bafete bien te, bango nde bafete bien te. Merci na yo, la patronne ya Belvi Kandi. Merci na biro mobimba ya Bela Production. Ntongo toloba Bela Production, tomonaka bongo Belvi TV, Kandi Star, mpe Bela Production ezala mpe na restaurant Belvi TV, eza mpe na fondation Belvi. Vraiment, bureau mobimba, secrétaire na biso Sylvie Eseka, papa Alain, baza vraiment ebele wana oyo bazalaka wana, papa Richard, papa Serge, bato nyonso bazalaka pembeni ya mama Bellevie, bamama Top, bino tout, bamiloleleka, bino tout vraiment. Merci na mama Louise Junior Nzambe ya bamama Allemagne. Merci na mama Sakina la grande dame, merci na yo. Merci mpe na base ya Londres, la mama Shira Mwasi, mama Claudine Bokatola, mama José Lusalisu, mama na biso Véronica na Nouche Bongi. Merci vraiment na bino. Mpe na présente bamecondoléance na nga na famille ya bébé Chiko. Bébé Chiko auti koperdre mama na ye, bébé Chiko mannequin ya Château Rouge. Bijou la Reine abaki nakomisa bacondoléance na ye epa na yo. Nakomisi bacondoléance ya Bijou la Reine epa na yo, vraiment merci. Film ya Suprématie, bomoni ndenge euti koleka, po bato no mosusu batali yango te. Moi tosisa elengi eza te ntango film oyo choix parental ekokota nde tokoya lisusu na Suprématie mpo toexpliquer bato Suprématie ya kodécortiquer, ya kopanza. Nanu choix parental ekoti te, bato baza nano na mposa batala nanu Suprématie, batala, baconsommer ngo. Oyo nanu botali te Suprématie, bokota botala, boza jamais de star. Mambo ekomeli Serge anga, mambo ebele eza na kati ya Suprématie wana. Boconsommer film ya Suprématie, bopartage, bolike, boconsommer, bokoma te, kozala vraiment façon ya kosoutenir mama Bellevie mpe famille libota. TikTok, bosalaka ndenge bomisana kosala mwa bolembi. Famille libota TikTok, bozonga mpena, bobooste, ekozala vraiment bien. Choix parental ezoya, mama akomi lisusu elongo, azosepela na la patrona, azotika bafai na ye te balala nzala. Ozokopana, talaka akendaki vacance, mais na vacance na ye bafilm ebandaki kokota, bafilm ebandaki kokota. Avant ya film mosusu ekoti, aye film ekoti, azongeli tournage. Aye vendredi, mardi azongeli tournage. Lelo choix parental eza film moko kitoko. Bientôt là bokozwa présentation ya baacteur, après extrait ya film, après film ebandi. Ntango choix parental ezokota partout, oyo bolingaka mosala na biso, bato to boza partout dans le monde, oyo bolingaka mosala na biso, bafani ya théâtre, baamoureux ya théâtre, famille libota, bino tout, focus mpena promotion. Tokota vraiment, to partager, to liker, to commenter, boconsommer vraiment choix parental. Boza jamais distance, boyoka titre film déjà choix parental, boyebi songi eloba nini, boyebi déjà vraiment, c'est ça. Tokoloba yango wana mpe bokende na Kandi Star, botala film ya Vini oyo akomi déjà wana moboku. Oyo film wana eza film moko kitoko oyo Vini akomi après. Oncle Bado oyo ezalaki bongo ya Tonton Mudiba, Moboku eza wana ya Vini. Bokonsoma na Candy Star. Candy Star naza na posa ekoma mpena ndenge moko na Bellevue TV, c'est etambola vraiment boye. C'est Candy Star ezobeta, Bellevue TV mpe ezobeta, e nyonso ezaka lokumu ya mosala na biso oyo tosalaka ya Merci théâtre. Beaucoup, Noko Prince Luamba. Là, je salue un million de fois Madame Essimbo, Maman Charlène Moadi Tamboué, la référence de la monnaie, pourquoi pas la grande dame Béatrice Tamboué, la belle Béatrice Tamboué depuis Belgique, et la qualité de choix Molatis Nangaya sur Aya et Mabaka, Namila, manifeste-toi, oh Yokanate, silence, eleki trop. Prince Luamba, Tokota Nanu, Likambu, Oyo. Étant que scénariste, nalingaka koloba mbongo parce que nayebi koyebi théâtre malamu, e oyebi ndenge nzonzinga efonctionnaka, e oyebi bacachet oyo bandaki kopesa à l'époque na bacachet mpe ya lelo. Likambo ya cachet oyo bato baolobaki, balobi auparavant na kala, mama na biso Muteke ande kopesa bandeko banda otravaille kuna $100, ata oza no figurante to figurant, ata oye na yo kaka na, comment dirais-je, oza ata na tableau moko, okozwa enveloppe na yo na $100. E lelo ntango amoni mosani eévolue, ekende liboso, Nzambe apamboli, abi mpo ani Nzambe apamboli nga, nakabola na baninga te, nde $100 wana ekoma fois 4. So totie fois 4, neti $400 oyo mama Muteke nde baobi avaloriser théâtre côté ya cachet. Koki koloba nini? Eloko na koloba, na kozonga mwa moke. Voilà. Na baCD tondo ozwa bamonta bien, biso surtout tondo osala bafilm, nando produit mpe bafilm, ezalaki artiste azwa cachet ya mwa bien, ya valeur. So nazongi mwa moke, so nao se rappeler, nayeba na film moko boye, VS, mpe ya sonam azwa $800 na film VS. $800. Azwa $800 na film moko boye ya Nicole Ebakata. Kaka na film moko? Na bacachet ezalaki ya bafilm à l'époque. À l'époque. Bijou yaka nayebi basera ba VHS, bosala film volume moko, bosala film mobimba te, ozofana bosala film mobimba te, bosali kaka film mais bosali épisode 1, épisode 2, volume moko, mais bazofuta par tableau. Par tableau. Par tableau $100. Oh. Par rapport ya kombo oza nango $100, soit na kombo ya c $50 par tableau, volume 1. Soki film ekeye, ebimi mpo boye, bosali deuxième volume ti CD oya, mais bacachet nde ozalaza. Nayeba na film mosusu ye Nicole ebaka ta bapaye $500 na chaîne musicale, okopana bapesa $500 na chaîne musicale, bacachet ezalaki. Mais après ntango CD bandi kokita mwa moke, bacachet bandi kokita, après toye na YouTube. Na YouTube toyebi cachet eyaki kobeba parce que ntango ba SPCA eyaki, cachet ezalaki bien te, koma mbote ya likaso, mbote ya likaso mosu ekomaki. Relation kaka. Mosu ekomaki système ya likelemba. Omona Bijou la Reine aosalisa film, abengi Lea, abengi Mama Top, abengi Alain, abengi boyeboye, tout ça, baye basaleli ye, ape bango kaka batransport ya bafranc congolais. Bino mpe so bosali, bosala nini, bobenganga, ekomaki likelemba. Yo ye nalie tour na nga. Film. C'est ça, ekomaki likelemba. Voilà. Mais après Top Vision mpe ntango ayaki koya, Top Vision ayaki na bacontrat, ayaki na bacontrat banini, tout ça boyeboye. Mais ntango Belvi aye koya, yaki système ya bacontrat te, ye aye siko système lisusu ya bacachet. C'est Belvi ayaki kozongisa théâtre na biso na cachet. Au lieu ezala mbota likaso, ezala transport, ezala likelimba, aye kozongisa théâtre na biso na place oyo ezalaki ke moto azwi mbongo, afuti ndako, moto azwi mbongo, atie mpe mwa saki ya loso, mwa bidon huile ekoti, mwa nini ekoti, mwa nini ekoti, mwa valeur wana ya kopesa bandeko na ye baartiste. Belvi ayaki kozongisa yango, abandi chaîne sika na bambongo na ye oyo ye bandeki kozwa, aluki fa azongisa théâtre na valeur oyo esengaki na ba 2018. Ntango Belar ebandi 2018, ouais, 2018 ntango Belar ebandi, après makambo eyo change, tout ça, film osati par cachet, moto aye atourne, tout ça, transport, azwi cachet, mais azwi mpena transport, carburant. Ozopa carburant, ta mosusu azwi cachet, à part cachet azwi carburant ya 30 $. Ozolanda, à part cachet mazwi su carburant ya 30 $. Ozopenga valeur, bato tu ya théâtre baotala biso, même côté kotia mwa qualité lisusu. Belvika moto ayaki nango. Ozokopanga tournage toyaki nango na système ya ba 3 jours, 2 jours esili, mais Belvi ye tournage namema yango ba 5 jours. Ozopa omona bandi mardi, omona aussi abandi mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi asilisi, amemi tournage na ba 5 jours. Azotuluka tourne na banorme, ntango bato tu bazoyaka na bazosepelaka. Ekomaki soki otie mutu na tournage, nga naza scénariste, naoyebi biso makambo nga namona. Otie mutu na tournage, Belve apesi ye programme te, ozokopalenga. Mais soki programme ya Belve ekotiaki mio mpo na nini? Ayebike Prince, ntango nakokepa Prince aosala kaka mpe nga mais cachet kuna na kozwa na kofutela ndako na kokotisa mwa provision. Ozokopalenga, c'est ça. So ntango yo olobi ndeko nani ayaki cachet bien, nga na kokamwa. Ntango ndeko na biso, sœur na biso, ye moko azwa mapala na tournage, video ezali, azwa mapala na tournage ya koloba mwana moke na motete na ye, ezalaki par rapport ya nini? Cachet ye azwaka, bando opesa ye oyo ande kozwa yango te. Ndeko mwasi atikaka tournage, atikaka théâtre mpo na nini? Par rapport ya batransport. Atikaka mpo na batransport. Ntango Belve azongisi ye na scène, atali mbongo Belve opia ya cachet, amoni mais théâtre ezongi ya ba VHS, ya ba CD. Yango azwaka mapala ya mwana moke na motete na ye. Leya apekisa bi te, Belve apekisa ye abi te, Belve kopekisa nga te, nakumisa, naloba te. Bon, makambo oyo ezosala ya minene, bazonga na bavideo, makambo oyo ozosala ya minene oyo. Toloba te. Toloba te. Mwana mokela motete na ye apesaka bato bambonga ba 5 filme. Pourquoi bazobonga? Tala YouTube, ta YouTube eza radio te. Oyo pour émission esalemi ya radio eleki nango. YouTube tolukaka image, tozongisi na image. Ntango bandeko bazoleka na tele, bazozwa mampala, mais mampala bango bazwa, mama na bango deja zwa mampala epa Belleville ya kokumisa cachet ya Belleville. Video eza cachet ya Belleville, mama na bango azwa mampala. Surtout balobi ke ye opesa mbongo fois 4, 400 $. Mais tomona bato baosalaka ye akotisa mbongo, tomona vie na bango échange. Vie na bango change te. Oh, nalobi ya oh, bato batala biso, bokoma te, bokoma te, bokoma te. Bakoma te, bato baozwa 400. Bato oyo baosepumune mpo na ye 400, baozwango te po ani? Bazwa te. Na biso 400 ya mbongo, tala moto mosusu mwa mpe 400 $ azwi ndako. O soki aye surtout pa Kinwani business, 3 mois plus 1, azwi ndako ya 100 $. So azwi 400 $, azwi ndako ya 100 $. So na filme moko azwi 400 $, azwi ndako ya 100 $. So aye pa Kinwani business, 3 mois fois 3 mois plus 1, Kinwani business alukeli mpasa bien. Ozopa sikoyo bazozwa ndako te, pourquoi? Neti nani yango kuna azwa ndako te? Nakobeta babordi mama Belvi, soki bamosusu ezoyaka, tikaka biso mpe, tikaka biso mpe. So baoyaka biloko moko, bapropos moko ya bien te, tika toyaka torecadraka. Bazobika mpo ye azolinga te, azolongosaka biso baémission yango moi tozokóma na bareserve ya komisama mosusu mpo ye ekomaka Prince longola émission wana, Yams longola émission wana, Modiba longola émission wana, nalingi te. Ozo comprendre nga? Yo omoni Remi afandi mpo Remi alembi kolongola baémission, bazolongolisaka Remi Kokodo baémission. Remi apema nanu po okosala baémission longo okosala. Sikoyo Remi ye mo Remi sikoyo eloni yango mabe na oloba, mais bazolongolisa biso baémission yango. Il faut toexplika bato po jusque là tofinga te, depuis banani ofinga te, nazoyaka na bavérité bapembe, nazorecadre bato. Soki moto afuta bato, anofuta 100, amofuta fois 4, amofuta 400 na filme moko. Mais faut tomona vie ya bato oyo baza kosepumone mpo na ye, mpo asala elo moko te. Bato oyo bazosepumone. Tala film oyo toleka, omona scénario eza te. Ah, bakoma likolo. Mais te, so film yango eleki déjà, omona scénario eza ye te. Mais nateleka, oh, ye te. Nabimi nanga mpona mpe atante ya kotala bango, nazongaka na Belvi, natala nanga, totala, toyebaka ete oyo ye moto akomaki, oye te, te oyo ye te, mpo ye akomaka te depuis kala. Batika lokuta, batika lokuta. Bainternaute, botalaka selomo, botala bandeko baza kobimisaka, bazoyala balokuta te. Bato batalaka biso bazoba te, bakabololo te. Bato batalaka biso bayike Belvi nde motu ayo change makambo, mpe Belvi moto apesa mpe bango goût, ozo comprendre? Apesa bango goût basala bachaîne. Belvi apesa mpe bato ebele goût basala bachaîne, c'est ça. Image etikala. Ndeko mosusu oyo olobi ezalaki banani? Question ezalaki banani? Question wana ezalaki ya ndeko mwasi moko boye akanga ekai. À part ye, ezalaki na mosusu naza à l'aise. Ta mosusu alati robe moko ya rouge wana nde soki aloba makambo ya Bazalaka basi basi. Basi basi. Batika mama, bayebi mambo baoloba te, batika lokuta, bayebi te. Basala promotion ya baproduit na bango, batika lokuta. Mpo soki ser achangeaki cachet, toyengai tomona bandeko nde banga bachange, bandeko nde banga bachange ata mwa voiture. Mpo soki ozwa 400, deux films wana 800, deux films wana 800, mpo so ozwi na transport, so ozwa 400 na transport, ozo kopalinga. Pasteur, bino bapasteur, bino bomona polygamie makasi, bino polygamie makasi, bino bapasteur. Vie na bango ezali kochange. En tout cas, batika kokosa biso, baya na vérité. Mais batika kokosa. Tomoni ndeko Ali Maki ya Ngando aye. Ali Mapuya. Ali Maki ya Ngando, koma ya Mapuya. Ali. Ali Maki ya Ngando. Oyo baali ya major asesi. Ya major te, alimaki ya Ngando, bazalaka na baya Toni. Namonaka molaka na bandala, belaka ntango bayaka babiere na ye, Mais lelo akumisa abi théâtre ebongi, maa muteke grâce à théâtre ebongi na grâce à maa muteke, visibilité lelo bakomi obenga ye partout, bakode eya. Bape poali bilo esa bango bongo, bave wana eyeti age afe wana vie wana abosani ke basere osala succès, tata telema okundanga mutu na nga, abosani basere wana via bolobama bavisibilité lelo. Biloko ekomoya. Pourquoi azoyokisa vie na biso Edimon Kuku Levo Muyombe Koshi Soni? Kofula oyo bafula ye nani teka na plateau, kofula oyo bafula ye, ah, ye wana ko bafula ye, ye via kolobeta likambo lisolo, nalobi zela te, tika, pardon, via kobeta lisolo, kofula basere tata nani telema okundanga mutu na nga, telema okundanga mutu na saki ya Muyombe Gauche. Vie basei wana ya kobeta lisolo ya kofulama. Pourquoi vie bakoyokisa Muyombe Gauche soni boye? Pourquoi vie akoyokisa Muyombe Gauche soni boye? Kofula oyo Muyombe Gauche afula ye, vie akoyokisa Muyombe Gauche soni. Vie akobeta lisolo na age na ye, vie akobeta lisolo ya kofulama. Tekofulama te, mais mwa code, mwa stabilité. Mais pourquoi vie mamba soni? Nalobi ya Grâce Luzolo jamais aleka na te, babeta masolo wana. Grâce Luzolo akobeta lisolo ke yo ngai stabilité, naza stable, bacode ezo. Grâce Luzolo abeta yango te, baronel Kosi babeta yango te. Leki na biso Junior, mwana na biso Junior oyo ya mokie, oyo azwa na Bela, abeta lisolo wana te, mpo Junior wana na succès fort, abeta lisolo wana te ke okode yaka. Presley abeta lisolo wana te. Jamais komona Siana abeta lisolo ya visibilité, jamais komona Vonet abeta lisolo ya visibilité, jamais komona Daily, jamais komona bango ba Sylvie Seka babeta lisolo ya visibilité. Vie azalaki na état nini? Azalaki na état ya Mais vie mpe azala na groupe na ye. Ezalaka vie soki alobela so masolo ya groupe na ye te. Mais pourquoi bazokisa soni boye? Pourquoi bazokisa soni boye? Via kolekela te, babeta masolo wana. Baobengaka ye. Osentir mwa mbongo ekomo. Ah! Diabo Saint Cher alekaka. Mboko pasi eza. Diabo Saint Cher a présent groupe. Ah, batika biloko wana, batika kosala makambo basala wana. Hein? Ah, Sophia soki abeta masolo ya visibilité na Presley. To na petit na biso Junior. Voilà. Omoni ke mama Soni. Te po abi afandaki. Babengi. Sophia bamolekisela ba émission po Viviane arevese bango. Bamosalisa ve ba vidéo vie na age na bamolekisela ba émission. Loba boye, loba boye, vie na age na wana. Eh. Siko wana azali na etani ya kwiti to normal. Ah, bongo aza vie mona soki otali na émission vie moko azotoka oye kotoka wana ezalaka nini? Kotoka ezalaka nini? Kotoka wana ezalaka nini? Eh, vele ya pilipili ya maki kala émission alaka pilipili ya maki kotoka eleki. Voilà. Mayele kotoka eleki pilipili ya maki. Otika mambo. Voilà. Tobeta masolo tobetala omonaka problème na ngani hein? Tofanda to raisonner ndenge nini topusa théâtre na biso kesu mosika. Ntango ye azoloba abi ke basali théâtre eza nini? Théâtre ebongi to théâtre ebongi, azwa bacode baobengaka ye, asentir vraiment stabilité ezongi. Siko depuis azalaki stable te. Depuis bathéâtre mutu nanga théâtre okute mokundanga azalaki stable te. Siko stable yango ya combien? Ya $400. $400 wapi? Vie kuna tourner combien de films? Pourquoi babama basoni boye? Vie azwaka $100 te. $100? Vie azwaka $100 te. $100 emolobise 400 wapi? Oh, mais 400 faut tomona scénariste ya vie changer. Botika biloko mosusu wana. Nalobi ole tokɔta na badistraction, toluka tosangana, tozwa idée moko ndenge nini théâtre na biso toyei kopusa yango eke esu mosika, nde tokopusa yango eke mosika. Lelo naolela, naoregrete pourquoi baartiste bazala négligé na gouvernement, pourquoi? Lelo, pardon moko prince na kati te, ndongo olobi ya gouvernement na etike nga lelo miss lolo balobi abimi prophétesse parce que alobaka théâtre eza no ya obeba e comédien to comédienne nyonso oyo apostilaki na théâtre na députation akozwa te. Lelo motu moko te mpe abimi. Abimi prophétesse ani? Po alobaki ke comédien moko to oyo nyonso apostile aza moto. Abima prophétesse ya vie na ye nano. Pardon? Abima nano d'abord prophétesse ya vie na ye avant longola poti na liso ya moto, longola no ya yo. Luka obima prophétesse ya vie na yo. Très bien. Okoma kofutela ndenge bandeko bafutelaka, okoma responsable na coin na yo. Aza responsable te. Mais bon, moto afandaka depuis azalaka chez les parents, selon yo aza responsable? Aza responsable, bazokatela ye fufu, bakokatela ye na bana na ye na bakoko na ye, bakokatela bango fufu. Selon yo aza responsable? Luka olazala prophétesse soki na nini tout ça, azala nde prophétesse na vie na ye. Akota fukama mabondeli mpona nini? Mabondeli lingala, mabondeli mpona vie na ye, achange vie na ye. Lobi akóma mpe na ndako na ye, azwa mikumba na ye ya 4 bana na 5 koko, azwa mikumba wana 4 bana na 5 koko na baya nini ondima? Kasi yango tika fanda. Baya nini ondima yo? Afanda neka na 4 bana na 5 koko na yo mo 10 so na chambre ya salon bokoka te. Sikoyo bale bazala na chambre, bale bazala na salon. Sikoyo biloko mosusu bato bayaka na biloko mosusu, il fallait to regretter, il fallait toluka bandeko na biso bazala na ensemble wana na gouvernement, tomona moto ya théâtre na baposte ya baministre, tomona moto ya théâtre na députation to na sénat, tomona moto ya théâtre. Par rapport à nini? So toyebi ke président Lomba aza kuna, président Masumu to président Caleb to se na biso Joli Kalunga to mama na biso Ani Biasi Biasi baza kuna, ata 2 3 personnes baza kuna, baluka obundela biso, baluka obundela baartiste. Te, babiso bazali na famille soki nini na so bazalaki bakuku nde balinga bazwa. Na ndeni? Mpo nde baza majorité, ezalaki famille libota ndenge selon bango nde. Parce que selon bino. Selon bango. Selon bino. Selon bino. Président Lombe, autorité na morale na bango aleki président Lombe na oyebana, mais bokosana. Abi aleki na selon bino. Babi aleki mais na botika bafan. Kokosana, tala, autorité morale na bango asala ata 5 to 10 ans tonaka te, alekela nzela so babela ye. Voilà, baoyebi te. Mais baprésident Lombe, baprésident Masumu akosala ata 15 ans, 20 ans, atournaka te, mais soki aleki, bayebaki o président Lombe, président Masumu. Ozolandanga, bayebaki o président Lombe, président Masumu. Totika kokota na badistraction. Eza mpasi, basere na biso, bapapa na biso barater place oyo esengaki fale bazala mpo babundela biso, babundela biso. Mais bino bozosepela, bozosala baémission, bozoseka bango, mais boza malade. Boza malade. Mawa. Nga atali video ya Wera, alobi so na toza place wana, tobunda mpo na culture na biso. Voilà, et avancer, évoluer. Ministère na biso ti lelo tokopana te soki bayebaka baartiste baali. Voilà. Nalanda ye président Wera. Ozokobenga, mais toluka baartiste bazala wana. Bazala baplace wana neti à l'époque nayebaki vice gouverneur na biso ya Kinshasa ezalaka Tabu Ley. Lelo mpe na vice gouverneur to gouverneur, moto ya théâtre to ministre ya culture des arts, musicien to moto ya théâtre to artiste, mpo baartiste bapeintre baali. Boye bobundela biso, bato ya mayele baali na baartiste yango, bave na biso Félix Wazweka, baprésident Lombe, baprésident Bodo, baprésident Calais, baprésident Masumu, baagi Omari, bagingombe, bapapa Alain, bapapa Serge, batakosa, bato ya mayele baa na théâtre, baa bato fo bazwa baposte kwa babelvi. Bazoseka, bazala prophétesse ya vie na ye, alongola bana na ye na bakoko na ye na vie oyo aza nango, na vie oyo bazomene lelo, oyo bazokatela bango fufu, azala prophétesse ya vie na ye. Voilà, Prince Lomba, komona mutu lokola ya Gola koleka na TV, koya koinsulter ya Bijou la reine, icône na biso ya mboka, koya koloba ke ya Bijou azalaka na choix malonga te, ya Bijou alingaka mibali oyo baza tout court commis. Komona bainsulte wana na maloba wana à la personne de ya Bijou la reine, okoki koloba nini? Comprendre te, Gola oyo otangi wapi? Ah? Gola oyo otangi wapi? Mpo ngaka gauloise, gaulois plutôt, so Gola oyo otangi wapi? Ya Gola, ya Gola. Famille ya Ferre Gola? Bona. Oza boponi? Natuni yo, famille ya Ferre Gola? Te, famille ya Ferre Gola bakoya ofinga ya Bijou la reine te. Boyona nango. Aza chroniqueuse, oyebi ete? Aza chroniqueuse, sele otanga ata chroniqueuse. Aza nani? Aposa mpe baquestion. Asala baanalyse, aza analyste. Bato mosusu, omoni ngai makambo mosusu booloba oyo napesa baerreur pa bateka. Pateka, teka. Napesa baerreur pa bateka. Makambo nyonso oyo omoni, bateka mbai na bacharge ya kokangisa bato mosusu minoko na vie. Baperdra baopportunité na kokangisa bato mosusu minoko na vie. Napesaka bacharge oyo, napesaka nakondana bateka, nayebisa teka osala erreur. Osala erreur, osalaka erreur ya koluka ya kokabwana na motu bongo, fale bozala. Tuna question mosusu. Nga bato mosusu nakofanda te na plateau na banda koya korépondre bango, ozopa. Mutu oyo na Belinda. Tala no, moto aomela, aosala nano émission, amela nano bière nano, azotoka, azotoka, azomela bière mpe naotala baokoma te e toleli yo fort. Mais bato baokomata wana, bainternaute baokomata oyo okomataka na baémission ya bongo, nayebaka te est ce que bozalaka na mokili oyo to bozalaka bato moko boye to ezala bafaux compte, po bato batalaka biso po bafandaka, mpo nayebi ke bato batalaka biso baa mayele, bakokota baémission bongo te, bakomataka. Est ce que ezala bavrai compte so bafaux compte? Mwasi afandi, mwasi olobi fa azala valeur to lelo fa azala valeur, amikomisi antivaleur, azoyeba teke ye fa azala na bazokende na baage ya baménopause oyo ta mosusu aza na mwana to aza na bana te to bana, mais baofanda, baotala mama na bango, baraisonnaka elobi fo aza mobali oyo akoya kobala bango na baposition ya bongo. Ya bainsulte. Est ce que bazala na mibali? Mpo lelo internet ekoma nango, omona mpe boye belle sœur na yo moko boye to mama belle mère na yo to beau père no afandi boye, aotala mpe boye, aotala mwasi ya mwana na nga ofinga boye, balinga te. Nandimi te bazala na mibali, jamais. Mpo so mobali oya kaka sakana akei ya kotouche moto wa Bijou la Reine oyo, so batie na Bijou la Reine, aopusana te, aza pene pene kutu te na Bijou la Reine oyo abula asala. Bijou la Reine asala yango na banona quelque. Kala ntongo. Na banona quelque, ba 2000 déjà clôturaki yango, mais oya kaka mpo oinsulte, batia oka eza busoba ya otouche Belleville okutu ba pembeni na ye te. Oyo Belleville osala yo bule, soki osala yango mbula boni avant oluka oya koinsulte mutu. Bijou la Reine babala ye, so tobeti na ba YouTube, mariage na ye ezali, babala Bijou la Reine. Ozokompane, basala ya bango mosusu bayebaka te, basala baerreur na vie ya koya kotouche femme mariée, eza infraction. Oh, femme mariée, okokota boloko, oza boloko, femme mariée bakokanga yo. Sikoyo ye la fille wana, toza te na video moko te ya prédot oyo aye, ata basérie oyo tozala, basérie bacasier ya mabaya, aza nango te. Mais azoya koinsulte Bijou la Reine, azoya insulte bamilo, azoya insulte babelle. Soki ozoya, omoni ngai naloba eloko oyo, nga so nasala émission, so namoni kaka baye batouche autorité morale na nga, motu oyo nga na soutenir, bavaleur oyo nga na soutenir Belleville, nakoya na recadre ya bien te. Mpe mission ata bele abengi nga, longolango, na longolango te na batechnicien nanga voyage, avoyage na mot de passe. Ah oui, naso ebela te mbala oyo te, ngoni bila mosusu. Depuis na bandaki nafingi te, naorecadre kaka, mais so bacontinue bongo ya koya kotouche bavie privée Bijou la Reine boye, otouche Bela boye boye, otouche boye boye, botouche bavie privée ya bato, toyaka korecadre bino. Po Bela kaka famille, Bela kaka baresponsabilité na ye, papa mpe azali, eza bien te ya omona babiloko ya bongo, ya kotala babiloko ya bongo. So boya okritike Bela, bokritike na mosala na ye na théâtre, na mosala na ye azosala, bokritike na mosala na ye. Ya koya kokritike ye moko, ya kokota na makambo nde mosusu na wana, toya mabe wana. So ebela benga Prince, longola video to telefone na nga, bayibi yango te, telefone te, mais mot de passe technicien ke nango. Voilà, baosignale biso tokomi na biso na suka, mais question suka eza kaka: tomoni ndeko na biso mpe aza chroniqueur, lelo aza na problème ya ndako, okoka kofuta loyer te, e asimbisaki caution ya bakiti ndako déjà 2 mois impayé, garantie mpe esila déjà. Ndeko na biso Baresi ekoki babengani ye na ndako, akoka kofuta su garantie te, akonsome mpe 2 mois de plus, yaka alingi abima, atiki bakiti. Akofuta garantie te. Akoka kofuta ndako te. Asisaki garantie. Asisaki garantie, akoti susu na 2 mois e akoka kofuta te, atikaki caution ya bakiti ye. Bakiti yango mpe mokolo lopango atali bakiti kintiekwa makasi, abi akosala nango nini? Aa na problème ya ndako. Eza mpasi na bandeko, eza pasi. Oleka oloba mabe mpona. Eza mpasi, moi babiloko ya bongo nakoloba ngo eza soni, eza mpasi po par rapport ani toyeba kobongisa place tozalaka, toyeba kobongisa place tozalaka, eza vraiment bien, eza vraiment bien. Toza na biso na ba tozozwa ya mingi te, mais po toyebaka mwa moke ya kosorganisaka mpo tokwera na bajeu te. Omoni, ntango toyaka na batele ya kofinga, ntango toyaka na batele ya kofinga, mais tobongisaka mpe mpo lobi tokweyaka na bapiège te. Ya kotala ndeko, ntango ayaka koloba babiloko moko boye, ntango ayaka lokola neti moto abonga, lokola motu neti moto abonga. Ntango ayaka, yaka ndenge. Me bazongela mpe via makolo. Via makolo. Ateka motuka, donc vie ekomi mwa mpasi, mais na teva oyela biso façade mosusu. Mais nga conseil napesaka na ndeko eza mpo nga vie privée, nazalaka na difficulté ya kota vie privée ya motu par rapport ya éducation nga nazwa. Arrange kaka na bailleur na ye, arepere ye bakiti na ye. Emoniki bakiti wana, ntango mosusu okokotisa mpe bakintioko na lopango na balocataire mosusu, mpo kintioko atambolaka, atambolaka te. Ta mosusu ndako wana eza ndako moko te, bandako eza mwa ebele, bandako ekangama, mpo moni kintioko ya bafomita otambola tambola, moni bien te. Moye mpe bayaka tumba ngo eza te, moye mpe asomba bakisi plutôt apompe eza te, mais asalaka effort ya luka repeye bakisi. Repeye. Bakiti da osala bavideo, asomba da bakiti mosusu ya sika. Bambote Prince Lwamba. Vie privée, mais aluka arrange kaka. Bakitekwa nde pesala mbote mise esili nango. Merci na bato tu balandi biso, merci na bainternaute tout, merci na Agence Kinwani Business oyo cadre ya bien, tosali mpe mission kitoko, tomeli mpe, tolie mpe, tozwi mpe batransport. Merci beaucoup, Doro Prince, en tout cas. Merci na Rihanna Chole, Rihanna Sole, mwasi mbiji et de longues jambes. Merci na Teka Superfilm, maestro mwana ba mama. Merci na la reine Bijou. Kilimanjaro. Kilimanjaro. Mwasi ya libala ya bala déjà, merci. Na Léa Nda ya Bishop. Merci na bino tout. Merci na yo ndenge oraisonne nga na biso. Vraiment, noko Prince. Mais est-ce que Je vous en prie. Na tofingi, na fingi? Tofingi te. Babordure ebetami. Balobaka nini na mayele nyonso? Na mayele nyonso. Merci beaucoup, noko Prince Lwamba. Famille Libota oye oye oye, ezalaki ngai ya bino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise, etuluku ya bato bande otala biso na etando eke na bino oyo tokɔtaka, tobetaka porte te, me boyambaka biso. E merci na bacommentaire na bino. Tokutani mbala ya nsima, kimia ezala omabota ya bino. Bisous, bye. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe.